bokoto bokoto lare et grave eloba leki na ngai bokechi wa yambo esika ozali na pesi yo mitano bokoto bokoto lre et grave eloba leki na ngai komanda eso bokoto bokoto lare et grave wa bino molobeli ya mboka bishope elise le prophete king lere et grave bandeko na ngai lre et grave tomona congo depuis 60 m oyo oh, felix azosala ekómi kindoki ya moi lare es grave bandeko na ngai totɛlɛma totɛlema felixi e chilombo andimi congole akufa mpo na lokoso ya mbongo lare es grave felix tilombo e andingi teste ya vaccin ya coronavirus básala na kinshasa mpo na mbongo bapesi ye le peuple dabord eza lisusu te ekómi largent dabord bakongole bisika nyonso bozali bokoto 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 lar egrave felixi chilombo andimi vacsin ya teste ya corona na congo ná komplice na ye moiyembe soki médesin ya ndenge nini bandeko nanga bokoto bokoto lare egrave felixi chilombo bobengaka ye beton bokumisaki ye lelo ye wana aleki line rouge bandeko ba e ba e ba na ngai bakongole bokoto eloba bokech wa yambo eloba eso nayebisi naleki na nga papye volcan telema nayebisi naleki na, na nga uh, uh, général ngando telema nayebisi na, na bakongole nyonso na diaspora botɛlɛma felix ye wana asacrifie mboka na biso na vaccin ya teste ya corona bokoboboko lare et grve felixi chilombo ateki mboka alingi peple akufa na teste ya varcin lar et grave bandeko na ngai lelo oyo naye lisusu kolobela bino wa bino molobeli ya mboka nakovanda kimia te mpo na mboka na biso naye kom mos, mosakoli natelɛmi lo, na lokola boyebi nga malamu sentinele ya, ya mboka kongo félixe chilombo moyibi andimi kongole akufa bapesi ye mbongo báya kosala teste ya vaccin ya corona na, di, na rdc ezalaka te merci boku na ingenier steve merci boku na ndeko na nga md spack benga bandeko mosusu bákɔta ba mpo lelo eza makambo, e, makambo eza ya koyinda felix chilombo tratre national oyo alingaka bacongolais ata moke te asali alliance contre natire bana kongo botɛlema bana kongo bopanza message oyo bokoto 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 felix makambo asali etikalá kosalama te bana kongo botɛlɛma bandeko na nga paster leonard kabunda talá makambo felix asali andimi vaccin Ba, ya teste avarse na, na mboka kongo yango nayi koyebisa bana mboka paster leonard kabunda yebisa na bandeko ebele bálanda video oyo yebisa na baninga na yo bákota bakota mpo makambo eza ya minene ya koloba lelo na bokoto tv ingnir steve malungwene ya yo mitano yangoyo tojor pres mpo na makambo ya mboka na biso olalaka te merci beaucoup steve ingnrlgwne Pasteur leonard bandeko nyonso bokoti naza ya kosepela mboka congo félix aleki ale ligne rouge ndenge bozomwona na titre wana félix azali moyibi sorcier tu ne mérites pas les honneurs tu mérites les insultes ce que tu as fait tu mérites les insultes félix ecilombo tu mérites même la mort je madi le jours de ta naissance mpo bible elobi yango Tout le temps dans la Bible, le bi en haut. Ba, t ba t Bible la na Bible, comprendre. Ce que tu dans la Bible, dans Proverbe, chapitre 10, verset 11. Deuxième paragraphe, la Bible, lobi quand les méchants meurent, on pousse les cris de joie. Proverbe chapitre 10, verset 11. Et le quand les méchants meurent, on pousse les cris de joie. Tango dans Israël, ici, mer est rouge. Myriam Moïse trompette, quand le méchant meurt, on pousse les cris de joie. Félix, je te maudis. Félix, tu mérites la mort. Ma prière, ces derniers temps, c'est ta mort. Pour la Bible, le Proverbe chapitre 10, verset 11. Quand le méchant meurt, le cri de joie toza na baserviteur de dieu ya lokuta et lokolach n faux serviteur azalin mosali na nzambe ya lokuta baserviteur de dieu tribaliste n pas le saint espritloola che aza pe na ministère mai cetana venturier bibl elobi quand le méchant mare on pouse le cri de joie ntango sadda akufaki bamricain basepelaki général auti kokoufa ya iraq na iran ba américain basepelaqui quand le méchants mare on pousse le cri de juie a poser acte ya méchanceté félixtilombo je maudi le jours de ta naissance je maudi ta mere je, je te madi na tindi ange de la mort aboma yo ti es un criminel sanitaire s criminel sanitaire lokola micher oyo aza na ye fx paster ayebi ne nzambe te avanturier ma aza penab aza na ministère ma no mpo na nini nzambe alimbisaka satan te nalola mpo na nini nzambe yesu alimbisaka judas te judasi ya kongo eza félix félixi tilombo azali judas okende kondima vaccin bokómi koloba na baluba oyo baza batribaliste balobi ke no Euh, Mouyembe, Assali, Amosan Félix, felix Bokutala. Béthin, Félix et Sukiwapi. Nazongi sima pour Nazongi Sima, qui na sont venus au Congo, na le 3 octobre 1974, dans le 74, pour Joseph Kapila comprendre bien, il y avait le combat du siècle dans Zahir, dans Tangamobut. Le 3 octobre 1974, au Béngiango 74, ils e allaient combat du siècle. Ba américain, ba français, ba, ba yé, ba sali combat du siècle Ali Foreman, na, na stade Tata Raphaël. Mais boutou nango, ba zuba médecin nyon soya, hôpital, na clinique universitaire nangaliema, ba tindi bango, ba kendeko, ba kende la combat ya Ali Foreman, na 74, 74. Ba vaccine, ba sali test ya sida, ba vaccine, ba malade nyon soya hôpital nangaliema va vacciner la maladie Nyonso dans l'hôpital na dans l'hôpital universitaire. Dans le monde, il va mettre un médecin Mais se, nous avons un professeur biologiste zaïro à l'époque, Kalanda Kankenza. Il n'est pas le frère du pasteur Kankenza, il n'a rien à voir avec le pasteur Kankenza. Quand le, le monsieur Kalanda Kankenza, biologiste zaïro, il a remarqué six mois, une année après. Les Congolais ne peuvent virus moko n'a le virus. Avant, ba lo ba on a institué un pasteur par le, le professeur Luc Montagnier. Ba Congolais ne peuvent pas vivre. Il y a un le 3 octobre de, euh, euh, 1974. Il y a Sida. Sida est na Congo. C'est là qu'il y a un test Congo. Félix est les sorciers avec sa maman, la sorcière. Il y a un test na Congo. Ba Congolais, Boucherin, ba, ba, Boucheri na ba Après, en septembre 1976, dans la rivière Yakumbo, dans la localité ya Yakumbo-Néquater, il y a un médecin, Peter Piot, Monsieur Peter Piot, Azali, Institut de médecine tropicale d'Anvers, a découvert au la fièvre hémorragique de Yakumbo. laprès quelkue jour balobi i virus ya ebola sida ebandá na kisasa basalaki baexperiance na bango na kinshasa bayei lisusu ebola na kinshasa na ntango na yo felix coronavirus mponii ba, basali bateste na yuan esika ebandi te na chine mpo na nini basali bateste na mboko oyo tobengi italie te mpo eza ebele après la chine mpo nini basali bateste na, na, na espagne te

kongole moko te andima oyo babengi teste ya vaccin félix papa na yo ntango mobutu asalaka bambongo ya, ya zair o bamaze na mbuji mai baboyaka yango felix okouaa okutani deja okuta okuta ni... na nga okutani na bokechu okutani na leki nanga odombo okutani na yuu motu mosi okutani na louise bagbo okutani na badiaspora nyonso vaccin wana babetango basala teste na denise balongwe na denise basali yango na ba14 copine na yo balongw na ba4 copie nayo ba abeta yango na mama na yo babetaango na oyo babengi eserta azalaki na bruxelle kosala eloko ya malunga te ye wana akenda na kisasa babeta ngo na bakousini ba na yo nyonso na cristi di na bobo chskedi ná basan-rival ba bajanoka buya ya bruxelles bápesa bango vaccin wana na balubabatribaiste salatste ya, ba sa ya vaccine, na balubatribaliste kende nango na mbuji mai bosala teste wana na baluba nyonso ya mbuji mai oyo baza kokumisa yo na wanae na Kinshasa, Nord Kivu, Sidi Kivu, Maniema, qui vous manniez ma et à vacciner la matière Félix. Pour Nambongo, au monique aux ya qui mokolo, aux ala qui au ba pizza ba ba Joseph Kabila, chauffeur à taxi, olingo lingo comme un milliardaire dans une année. Félix Moyibi, ça c'est pas insulté, mais tu mérites ça, tu es un voleur. Sacrifier 90 millions de Congolais pour passer la teste et à corona na Kinshasa, na rdc donc je conclue que tu as tué ton père Félix et toi et ta mère vous êtes responsable il y et comme Joseph Kabila, de de Kabila. Y a dit responsable il a Laurent Désiré Kabila oh il a bomi tata oh il a bomi tata oh le père adoptif pozané rwandais il y a bomi tata na yo pouvoir ta la ba million de so yo amassé au yango flix chilombo okotika bamilio nyonso oyo yo osili kozwa ko, ko na mitui ya bato bino bato ya udpes ná baluba tribaliste bolobaki nini felixi chilombo maboko pembe moyibi moyibi timerite les insults oleki ligne rouge natindeli baluba ebele lolenge mwyembe alobi moko te arepondrenga na bakuzin nanga bakumisaka ye baza na t

felixi chilombo alingi kongole motu abomi ide mpeseki se flixi chilombo esamer hmm? lakisa biso mokanda oyo balobi papa étien tisekedi akufi na maladi songolo oza na yango te felixi chilombo oy aza ndoki andimi bbásala teste ya vaccin ya corona na, kuk, na kinshasa basala teste ya vaccin bainjectaki ba, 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 kutu maladi ya sida na nkomba ya liforeman le 3 octobre 1964 bainjectaki yango profeser kalandaka nkenza akima aza na peys moko ya afrike na kotanga nkombo te baye na septmbre 614 badecouvrir virus ebola na kinshasa virus ya sida na kinshasa teste sikoybayasu na kinshasa flix okokufa okokufa Pour poza biblique. Que sengue l'a biais 18 Matthieu chapitre 28, verset 18. Tout pouvoir m'a été donné. Au ciel et sur la terre. Et Bible, ce n'est pas moi qui vis, c'est Christ qui vit à moi. Un serviteur de Dieu a le pouvoir de bénir. Il a aussi le pouvoir de maudire. Un serviteur de Dieu, il a le pouvoir de maudire et le pouvoir de bénir. J'ai maudit le jour de ta naissance. J'ai maudit ta mère. J'ai maudit toi, Félix et Chilombo. Dans Jean chapitre 20, verset 23, il y a un faux pasteur, il y a tribaliste qui est à côté. Jean chapitre 20, verset 23, il y Les personnes à qui vous pardonnerez les péchés. les péchés. Donc, un homme de Dieu a le pouvoir de pardonner les péchés. Les personnes, Jésus parle aux disciples. Les personnes à qui vous pardonnerez les péchés moi dieu je les pardonnerai nzamba lobiyango nzamba lobiyango les personnes à qui vous retiendrez les péchés moi dieu je les retiendrai na moni que ke na congo ba baluba pour monu to lokola mukadi muluba a songo na pele ke je felix andimi virus ba sa la tete à corona mais à ce moment ba commenter a buzoba ya onalo bakina bino na longue muluba bomoni lelo ba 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 consequence na le bakana bino na la longue muluba makambo nyonso yamabe na congo eza baluba yembi aza nani mluba sekeli azalaki a mlua afinga papa na biso perde leindépendance oo tobengi patr mery lomumba nv lera nan abandi benslte na politqe claudel lubaya oyo azali lelo député azalaka guverneur ndeko ajibe mpiana apa naye e bomaye ezalaka mobutu complicité avei etiene cisekedi alors nazo comprendre te bino baswadiza baluba oyo ya batribaliste boaomboango mkadi tribaliste félix varse na en, en, Felix, Varsena, yo pesango na baluba ba oyo baza batribaliste nga aza molbaa varse na yo bamemango na mbuji mai na kinshasa na bato yads o bazaba tribaliste o ba tribaliste te ba pesa ngobangote ba banda ko pesa vaccin wana na tatana yo ba beta mama na yo ba beta yo moko denis kuta pozane boya poison Rwandaise. pourquoi tozo boya vaccin wana la population à l'occident na etats-unis population est et vieillie. maintenant population oto yafrike baza bilenge yango bazoya na vaccin bazokosa ya coronavirus bakoenjekte bato mpo to bakóma sterile tóbotaka susu bana misat bana mne banaa te na senegale bauti kopesa vaccin wana bana sɛt bakufi surplace mpe bokomona bakopesa yango na bana mike naregrete pourkwi jesus ne moluba nazoregrete mpo na nini nabotamá moluba nalobaki yango nalongwe moluba nakómi na, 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 na nga monyanga ya papa na nga kutuno fernando kozala moluba eza libabe yoka bakombw ango tsiswaka mwanza mokadi ekólo ya malédictio félixi azosala mabe bozwa kokumisa ye na baservitere ya lokuta vaccin bapesaki yango na kinshasa na, na komba ya lfrem bakosi bato komba ya lforema eh? bakosi bato na kombaalforeman nzokande butubutu baye bainjekte bato le 3 otobre 1964 bainjecte ba bato uh, uh, virus ya sida le professer biologiste kala ndaka nkinzi adécouvrire yango balingi báboma ye akimi bino bandeko nanga baluba lokola aazamojilaka sanga mwachi mbau bozondima flix bazwa vcin bapesa bacongolas bozondima bachiswaka bamwanza bamukali yoka bakombo ango namuyembe yoa bakombo ango chilombo yoa baombo ango ah, mbot nan de, addo na mw nga n yanopupletribal baluba na congo baza batribaliste koleka bekolo nyonso bandimi na bango vaccin nga naboinga na boyi vaccin en towanza mbotlanga meci bk yo ciswaka ndoki munene moluba mudibudibu basorcier bozosoutenir félixe chilombo oyo andimi bapesa vcci ste ya vci na hasa na congo bapesango na mbui mai baluba ya mbui mai bakufa po bozosouenir ye aan fo toloba yango tosala bapart des choses nga aza anaga babengaga biso bena lulua vaccin wana félixe memango na mbujimai pesango baluba oya mbujimai mwa jesus mwena luluwa na kananga toboyi vaccin wana toboyi vaccin wana ogi calongi yebisa bango na mbujimai mpe baboya vaccin wana tilombo likoló ya mbongo okokufa J'ai maudit le jour de ta naissance. J'ai maudit ta mère. Félix, tu es responsable de la mort de ti Etienne Tisekedi. Tu sais Félix, tu es responsable de la mort ainsi que ta maman. Boboma Etienne Tisekedi, tu sais Félix. Makila Etienne Tisekedi des autres à vengeance. Makila Etienne Tisekedi des autres à vengeance. yona baguande Na Joseph Kabila. Bobomi Etienne Tisekedi. Tu sais yango moni na kinshasa bato bakomikoloba joseph azonga soki josephkabile azalaki président alingaki kondimamakambo ya varcin oyo te makambo oyo joseph kabile abangaki na molili yo ndima yango na pwisa jte modi tiswaka sorcier tiswaka ndoki baluba ya mbuji mai bozo soutenir félixe chilombo boza na misi bozomona te

bazalaana e m femme si nakananga biobasi ba, ba, 0 te bomema ixvaccin wana betngo mama nayo betango yo moko betango, betango uh, denis akoboya oaza ruandase beta vaccin wana na bacopine nayo nyonso nabataidps oyo bazali pour yo obalingi po na bangoyote baza pourbn baz pourb baza pourn uh, bazao Eh, Docteur Vangu beta yango batunye soba ben anko beton. Eza pas pe mawa. O dépasse ligne rouge. Trop, c'est trop. Tchiswaka, babeto vaccin wana. Ce qui soit disant Michel prophète alokouta, babeto vaccin wana. Bozana misu, bozo monate, matoi bozo yo kate. bayaka na, na, na tonga wana babeta yango félix olie mbwa cibelebele esili sik oyo obandi kolya misuni ya bato eza mawa mingi eza mawa mingi baluba lokola biso oyo tozali to banationaliste ba, ba, totelemeli yo congolai nyonso atelemeli yo sida badecouvrir yango na kinshasa oyo babengi ebola badecouvrir yango na équaterɛ lelo yo ye mpo na vaccin don pouvware yango bapesaki yo mpo boma bakongole ndeko nanga mokuna olobaki bábenga na fcc naye koyebisa oyo ndeko nanga mkuna okutánga na komba ná paster cutino mon père spirituel na 2003 svn lecongo na bandi bitumboo depuis 2003 17a yango alor mkuna loba na felix oyolobibabenganaabila mai sikoyo nanazwidecisionymbexlabaoyambaingaiaza mnaozbatoyna si vraiment ozali na partie prix te ozobunda lokola archevque outino osala baével patriotique lokola ngai loblabolaboy bainsulte ya nyo so bato nyonso oyo balobelakanga e naza insensible na binsulte na bino 7as yalie nazobunda mpo na mabele <tutu> flixilombotte flix ilombo tuva mourir maprière naza na sp jour ya prière ne te sp jour ya prière chaque 18here nakosala smit ya prière ae jour congolais nyonso oza chrétien apartir 8he lelo L'obana ange de la mort aboma Félix Chilombo. Ange de la mort aboma Vital Kamere. Ange de la mort abi aboma Joseph Kabila. Ange de la mort aboma ma Ange de la mort aboma Kagame. Bato Mita no Bakoufa. Bato Mita Congolais nios oza chrétien nés de nouveau. Oza tribaliste été. Oza Moujibou Djiboute. Oza le cola Louba tribaliste était. 18 heures. de kinchasa telema sala priere mpo moto oyo felix akufa camer akufa joseh akufa roubert akufa ogi aloi akufa ogi kaloni akufa babeteleazwa viris oyo ya molimo talá baluba oyo baza batribaliste ya modele oyo olie botelemela ndeko na bino félix boloba no felix, Bo felix tia fe dimal Vaccin au Ibakaubé tant au Congo léte, bah personne a Cameroun, na na Senegal, mais au moment de mutu mususu, le cola ogi kalongi. T'as c'était aux anes chrétiens, t'es un chrétien charnel, vous soutenez un criminel sanitaire, Félix c'est un criminel sanitaire, 90 millions de Congolais pour n'ambongo au lingi ba Koufa, hey, banakongo tôt télémans. nabengisi bana congo bana kini na chango na, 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 na mwamba na funa na lukunga bobima directyo na bino nyonso na site ya oya bokamata chilombo alia pau aleka mbeka akathwa solda nyonso boza nsima na ye boza bata josef kanthat botika peple asilana na félixe chilombo napesi modordre nazali molobeli ya mboka ba na chango bana mwamba bana lukunga bana yafuna bobima bino nyonso direcio cité ya oia soki azakunate bana chango bozapl de ilio bokende na cele na aidyanarésidceprivé oibi mwena moima cijingijingi chilua we osudunio we osudini mupongo masebebavmukupesha mupongo we osudi ni mupongo félix weosudi ni mpongo mwena muchima chiluwa cidingijingi bokende bokamata félix alia pau alekambeka akachwa tro se tro tokoki kondima buzoba yaboyete o dépassé line rouge nayei kopesa susu mecondoléance dedi bandubula akufaki lelo lisusu rachel bandubola akufi na kinshasa mecondoléance na famile bandubula rachel bandubula akufi lelo eza emissio ya felixi chilombo tokolobela sir la mor de rachel bandubula na prochaine émission swit lobi swit lendi dedi badbula grand frère ya ministre yakasi ya ministre ya économie akufaki pas mme d semaine yango oyo rachel pe akufi na kinshasa eza nini aswivre biso onaza sentinele ya mboka kongo nalobaka mpo na mboka rachel bandubula akufi na kinshasa leki ya i blbozobenge didie mazaldibadbula alor fani bandbula yebisa biso vérité yo oza na uto

bato wana mingi bakufi na bango na corona te lokola premier kas ya corona bolobaki aza belge na ministre ya santé après abaluki alobi aza kongolais bolobi bocheina hopitale moko bobongisi na kinkole bayii ko retrouve na nini fastin fitika na hopitale ya bachinois tr teste aku, a, aza toujor négatif bobeti mwasi na ye toujours négatif bolingi bomatisa nombre ya bato bakufi mpo organisation mondiale de la santé pesa binombo bill gates bapesa binombo Rwanda, ouganda burundi afrique du sud babo y vaccin mo boule qui en afrique du sud basi Afrique, babimaki na nzela ba tombo ke gouvernement nabango gouvernement lebi non biso lebi te que regarde un homme qui se dit intellectuel le professeur muyembe muyembi na tshilubeza a nous a, nous avons contacté au contacté ibanane après au balouki, nous avons on nous a contacté mouyembi chilombo kombo Jibu, vous méritez les insultes vous ne pouvez pas sacrifier mon peuple vous n'avez pas droit à sacrifier mon peuple bon sacrifier ogi bon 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 sacrifier Moukendi bosacrifier kadima bosacrifier kalonji a vaccin wana bomemayago na bo mbui mai eh? totla soki bakoboya alobai na noboyababonoamob soki baoboya bomema vaccin wana na mbuji mai félix dabor obandina na, na yo moko na bana na yo na baleki na yo opesi yango oyo eh, bauine ba nayo bazalai Na Bruxelles le on va prostituer, comme va camarade nayo vidi et chimanga. au pesi Nicolas Kazadi. 88%, 99% va conseiller na ba na ba Mais c'est grave. Félix na maudir yo. Tout chrétien naît de nouveau. Oya un changement na Congo. Botanga proverbe 10, 11e verset, 2e paragraphe. Quand les méchants mèrent, on pousse les cris de joie. Le Seigneur nous a donné le pouvoir de maudire et de bénir. Je maudis le jour de ta naissance. Je maudis ta mère. Je n'ai ange de la mort. Les premiers nés en Égypte. Azoa Bomo Inayo. azwabomo Ya Kamere. azwabomo Ya a, bo, mo, ya, i, ya Joseph Kabila. azwabomo Ya Kagame. Dans la coalition, que si Mimi Bissolelo.

Ousala qui infiltré au Kokabi pas de vaccin na RDC pas de vac pas de test à vaccin na RDC bah bandango na yuwan ici que bandaki pas de vaccin à test il y a coronavirus na RDC sauf so que on ose insister même on a boujmai même on a moenedito bah tete la coute barobo na casais oriental barobo biso bena luluwa na kasei occidental na kananga tokoboya tro ce tro tu merites les insultes u criminel sa sanitaire joseph un criminel terroriste yoza criminel san sanitaire na muyembi kalongi mukendi kadima ble tt Les très très pas de vaccin en Bongo Congo bando on a Yo, miam moko mi beta vaccin wana à ton âge tu as 18 enfants vaccin on a besoin beta on pour la corona te vaccin wana population il y a de Europe bah vieillir l'Allemagne babageine basé à même les États-Unis

aaina artier résidenieltanasimanamnioredaanaamreporte ndaku pembe garderobe yango ya bois dacacia oyo basalaka arhecambre embe fe pas me nazobundela mboka nanga nazobundela congo nakondima jamai bato bandimavaccin wana

mai na mbujumai eza te bopitale na mbujumai ya mabe olobaba ondimi varcin likoló ya mbongo bapropose yo 1 milliad de dollar soki ondimi vaccin ale 1 mlid tala kongolo yakondima varcin aza te policier varcin eza iloko avolontare bákanga ba bapolisier bábimisa ba bamilitare ná bapolicier bondima te da bino botosakana binoye te bondima te bobandango na ndako naye baloba lo ba na lopoto lacharité bien ordonnommence par smn bobandango na bana ya félix clombo obandango na bana ya denise bobandango a na basemeki naye na baala mpela bobeta varse na jusn mpela abo banbna flixe cilombo bobetango na bakopine nyonso oou

alobi motu oyo aza koboyi fatige abeti lisolo avidi cmanga boyi na ye abeti lisolo na niladiniolas kazadi, kazadi andimi ozolia nzuni moko na nicolas kazadi felix ozolia nzui mokona vital camere yeba yango vaccin toboya yango na rdc bandeko nangai ya kongo nasuki mpo na lelo natalisi bino le 3 octobre4

qui avait 11 ans, encore, tu es tu, jingi gigni, gigni, tu louas, tu sais, c'est le temps 73, na septembre, Peter Piot a découvert la rivière Yambouku, virus Ebola, et il na fièvre hémorragique de Yambouku, comme ya rivière Yambouku dans l'Équateur, l'élo, l'issus, il la biso corona, tu jingi gigni, tu louas, Kanima, ouais tu ne t'apportes tu ne mérites pas les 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 honneurs, tu ne tu mérites que les insultes. Et ce derniers temps, tu seras vraiment insulté. Qu'est-ce ya ya a corona virus bas au salongo na Congo. Soit ben à nos dix-huit, tu vas na basala bangoyango. Congolais magoté en dima, na télémie, maman, papa, sois vidé au yango. nayebiki eza na, na bokoto tv epai ingenier steve malungwene nayebike ndeko na ngai pe uh, akozwa yango leki na ngai na state akozwa yango bandeko nyonso bozwa video na bokoto bopanza yango no na teste ya vaccin na mboka na biso rdc toboyi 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 molobeli ya mboka nakolala te pour lamour licongo jnerend Pour l'amour de la RDC, je ne me point. Mais il y a Félix Okufa. Tous ça, 7 jours, il y a prière d'autorité demandant la mort de Félix, la mort de Kamere, la mort de Roubéwa, la mort de Joseph Kabila et la mort de, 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 de Paul Kagame. Il y a une coalition. 18h, heure de, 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 de Kinshasa. Nous tenu sa pendant 7 minutes. Na balabala dans le bézan, de la prière, il y a gêne. Nous avons dit que la bataille est la gêne. Nous avons dit que la vie est la sanctification. Les vrai gènes, c'est la sanctification. Les vrai gènes, c'est la libéralité. La, les vrai gènes, c'est la bienfaisance. Et comment nous avons dit Nous avons la gêne, Autre avons pas message de la copine. Na, na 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 que le virus est le virus ya corona le virus. Le virus est corona virus vie. est chimanga. virus virus ya corona ezwa bino nyonso nayo félixe oza diabétique icre emaa emata okufata na butu alelo wabino molobeli ya mboka prohète kin mbelisée troce tro chef de letat chef wachin wo odi mfumu wachin cijingijingi ciluwa ka snge kanyama wkuena mfumuto fumuabatelaka uh, uh, bampatenay Koiza bushoba moko zo sala bat ba betelo maboko na na ko betelo maboko Tokutani mbalasima soki lobi nako leka nako leka li sus ce n'est pas l'argent qui manque merci